nzoto ochange kaka nzoto ezali kaka yo nasi na omoni ke ezali kaka yo. Ah papa, oh papa Damwanga Damwanga nini Damwanga papa Je suis un semeur. Quand je passe, je repasse, je vois qu'est-ce que j'ai semé produit des fruits. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra verra. Et puis, toujours qu'il y a des moussala, qu'il y a des camouflages. On appelle dans le loba, mais alors des gens n'ont rien à loba. Si on a le baguette, on va tongo pour les toko comme à tout bana moussala. Mais il dit que toko lemba, mais toko bana moussala. Na sengi discipline. Chaque kilte a ton bisono sunanda ko. To yo kan? C'est-à-dire pour la muka kone vous allez 5h du matin. 4h30, ba o baza na fourage ba misokoleli. Na 6h tuza na kilte. So kilte sili to koti mosala. To ke tonganda ko misatu mo. So mbalo to uti to tonginda ko moko ka. Balo tozo ke metoke tonga misato do mosala eza mingi oyo amoni kaka kokende mpona kodistraire ngai kopesa nga kanda atikala ngai nalingi distraction te kuna oyo nakobenga bato toke mosala totelemi biso nyonso tokei tobanda kotelema biso nyonso mbala moko nalingi tele bazobenga ota mosala bamosusu bake kobombana bamosusu bacaprice nalingi yango kuna te s'il vous plaît. Surtout bino bana basi nalingi ba caprice kuna oya monika ke ko na tourisme atikala wa no derangenga mo bana ngene ko zwaka mai na se musalo bobanda donc ngomba wana bobanda ko pita bobanda ko mata par exemple boko sala même dit tout yango to ke donc na motema na bino na molimo na bino bo mi bongisa déjà bo se préparer na motu na bino pe que toquei na musala ko salsa pa musalo e bozo mona nazo rappeler papa oui na 1984 na Brazzaville nazo mema bango na Konzulu na 1984 donc ça fait 30 ans exactement nga na sala kaka na lembite na sala ka depuis 30 ans mingi na kat na bina bobota mina on et na bandaki kana 84 et na bandaki bien avant moni donc bino pe bozo banda musala nzambe balobi ya futaka ne bandelite afutaka kaka na suka baoyo bakokanga motema oyo bakosimba ntina suka bango nde bakosepelisa ngai napesi bino exemple tala bana na ngai nazaomema bango na Konzulu ye kuna pawuli ça fait 30 ans na 1984 eza nazobe ndenge na bomoni na bovandi boye bofukami nazoloba na bino ndenge mpe nazakosala na bango ava tomata na camion donc batata na bamama mosala nzambe ezali eloko ya kosala nango te donc tozokende toke kosala nzambe asalisa biso tozala nzoto malamu
makambo nyonso ya pamba totika ngo na pointima toyokani kuna tokozala discipline makambo ya nzambe kaka masolo ya pamba nalingi yango contact ya bana basi na bana mibali na mosala kaka eza ya kovanda masolo te nazoloba deja po toyoka nao nalingi kokende kosilika kuna te kuna tozotonga eloko moko ya sika donc faut tozala bule biso nyonso ntango tokoti kuna toyokani voilà donc natie motema ete mwa makambo nalobi tokoyoka nasali makasi tozwa mwa eloko ya kolia nandimi te tokozanga eloko ya kolia bato basali mpe effort bato bacontribue ata loso apamba tole bapondo eza nango kuna tokose débrouiller kasi nasengi kaka discipline toyokani bandongo sei mwane mwandavilla bandi totuyekole wana moko meno kototiyekola muna mana lizole mavangi mambetu kamana mazole limbeni kadi mpemba ko muna tukangende ukale tukuna yimvutu keto tuyekole wana moko meno sumbule vonza bikaka kalna pi makani mambeni kadi mpemba bungangu zandi zambidi atikisa munchamalu mako mpesa zazo zambi pesa kalna pi muna lendo kya nsambu yeluvuva munyenkuma ye malawu petulombele munazola kwa ben batatu banongo se mwane mwana vela amen papa Jacques allez bino bato ya électricité bozwana bino deza nzela oyo wabikasambe Ko bouger te nga na simbi wa tanzo nga bondo ina butu mine za ki soko matina likola ozotala boye te nini wana maiza yembo sa ya changer kaka nzoto ezali kaka yo nasi na omoi ndenge ezali kaka yo papa papa damwanga nini Jambuanga. Papa.
Merci likolo ya merci susu pamba te bokomeli biso susu na kati ya mbanza mbobisi papa nini biso tokoloba matondo ka likolo matondo pamba te lako bino bopesanaka ekoki papa boye kokuta biso bana bino awa to mikoka te bino moko bokokisa biso to sengi bobele nguya na bino eko kotambolisa biso pamba te nzoto ezala na se molimo ezala likolo na koma tata mwana molimo santo amen amen. Merci. Maman ye. Papa ye. Nzalesi. Béni Dieu. Nzambelanga. Ego ya ma papa. Ngite papa. Amen. Merci beaucoup. Papa ye. Papa ye. Papa ye. Papa ye. Papa wo. J'attends recevoir le papa. Si. José. Maman baye, nzalesi. Maman baye. Nzalesi. Papa ye. Nzalesi. Venez les colons kuna. Ah oui, nous avons une différence, ouais. Oyo ebandia wa. Mais pour le boy, on va pas citer. Oh là là, ok, papa, tu vas tout ça, ouais. C'est dans la BBC. On a ma casse, tu es kauki. On essaie kauki. Voilà. Tout ça, là, on m'a malé. Yeah, man.
Aza kolakisa exemple malgré aza chef. Oh, le détour. T'as fait des tours. Ale o nyonso baza na bandako kuna na kati ya ndako bobimisa yango. Yo oriko yaki na moto. Di botobolanga bapine ya moto wana. Asa tobolanga bapine wana ba botia ata na se, hein? Ale botia wana se. Maître John. Papa! Emma! Vite vous continuez. Rika, jamais il vous fait bien. Parce que vous êtes là. Vite vous. Il y a des points qui vous me dites. Ah, Ben est en train de me bénir. Ben, moi mon truc, Ben. J'ai déjà béni. Non, où est toi, maman?
Ah, c'est ça la première poste. Yambubisi. Émotion est à ma casse. Voilà. Monique tozogi kunzulu. Mais les cambo et papa ayiko salawa. Ayiko limbisa. Ayiko limbisa mabenyo se coach lingomba. À côté de ce zam. Mais à la kisi mawanaye. Bon pour mon long yeux. bolingo na bino monene oyo bolakisaka kati na biso bato na masumu kolela bino na ntina bampasi ezingi biso na mokili ya nzoto mpe ya molimo mpe kosenga bino makasi ya sika ya kosala mosala ya mpasi bino bopesi biso bana bato oyo tomonela yango mpasi na ntango yango papa ya solo tosimbi biloko ekoki kozokisa mpe kosalisa biso mosala noki kasi ekoki mpe kozokisa boyokela biso mawa papa mosala na bino esalama na kimia banda na ebandeli ti suka mikakatano mindondo mobulu makama bolongola mayela bayini na makanisi na bango boni ata na samako na bino milimo nyonso ya mabe vanda kimia na nguya na bino misato tata mwana mpe limo santo tosengelaka manso amen. Amen.
Lelo tozali awa na Mbubisi. Soki totali na Bible, comme beaucoup de pointe noire ezate, ya Brazzaville ezate, ezali vérité. Israël kuto itotanga ka biso tomona yango nanu te. Bato lopoto balobi vida do homem na terra é a prática. A prática é o critério da verdade, quando na serenidade. Oyo biso tozosi moi tozomo yango de réalité ya liboso parce que bandeli place biso tozali. Batata na biso ba mama na biso ba koko na biso ba moni papa Simon Kimbangu ba yebaki Bible te balandi ye ye mutu atindi ki bango na Bible ki botala na mukanda wana atiki biso Bible mimba lwa ka batikila ki biso Bible ti lelo na bakimbangi surtout bana 2012 2011 ba papa balobi yango officiellement que base na biso le kimbangisme Bible ezali référence mingi ti lelo tozali kokende na ba théologie ya minene. Mais ebandeli kuna te papa fuma manzo mana lo katula lutula mana lo tula lo katula votu vutu ki fioti kuna nima tokotala na sima ke babandela ka ndenge ni poto koma bakimbangishta toujours babandela ka tata Simon Kimbangu inani to bandela ka na Bible te to papa misatu metolandi banzame na biso 26 bango nde bazomona na maloba na bango nde ezosepelisa bango isengo présence na bango physique babandeli kuna na Luanda papa nzambe na biso ablakisaki ba jeune oya mike balobi ba véritable bandimi bango bino bozali bandimi ya ba papa misatu bozali bandimi na biso te biso papa zo lakisaki zo bandimi ya ba papa 26 te zo bandimi ya papa misatu banale ba papa misatu tozolanda ba papa 26 kondima na biso ebandeli ya parti ya bango oyo bazo yiloba oyo bazo yoka ata mutu ayebi nanu kotanga te au tomona ki tanto tozana mabonde ni chorale ezo yemba kuna chorale wana ezo yemba bayebi mutu mususu te bayebi nzambe mususu te ndenge totangi na Bible ke yeba Israël nzambe na yo nzambe kaka oyo apesaki biso mibeko mususu na into libandri ko yoka lobby ba film répétition mère de chance balobi oh makambo yo mususu esalemi ekomama te ekomama na Bible te mibeko wana bakoma yango pete na papier na église ki bateme balobi ko sala yango te mutu nyonso pe alandi yango elikamu nyonso ba papa batindi yango ezali mobeko sika tango balobi loko asika oyo ba papa bazotonga il faut totala yango ndenge ezokendela yango balobi na biso tolanda aveuglement parce que ezali loko mususu okozwa ngo référence wapi mibeko bazwi bapesi biso Bible batikeli biso Bible komituna mutu atikaka eloko akeyi ndenge kolo Yesu na kuna na Israël akendaki na nzoto boy physiquement akendaki ati nzoto oyo akufaki nango bakundi emonanaki te atikaki bakende mokili mobima batina suka bango elongo ye moko pe alobi akoki wana nde akendaki me papa Simon Kimbangu alobi na tikeli bino Bible akendaki wapi soki tozana ye seko na seko siki akendaki te atiki biso comme référence toujours ba papa misatu bazalaki présent ezali papa Simon Kimbangu singular nzambe na yo nzambe kaka ye kaka mutu kolanda soki balobi kaka elobi eloko mususu ezate
kuna ndenge bato moke bazolobela nzambe aza kaka moko na ancien testament mais tokomi na nouveau testament oyo toye kotanga na Jean maloba on dirait ko changer yele bandaka na bato mibale ti eke na infinite tango bapapa bazolobesa biso toza na université poto de toyeba makambo toyokeli yango à travers bango nzambe azali mutu alata nzoto ya mutu kaka yo kimbangisa mutu oyebi yango yo nde mutu okolakisa yango na bato tata bamama tokokende na biso susu mosika te eloko alibukaka tolilinga nzambe na biso tolanda mayeba azali koloba ata ezali pasi balobi eloko ya pasi ezali mikisi oyo esalisaka biso ezalaka bololo biso nyonso tozali awa ata na telemi awo bolimbisa ngai nakoka ata likambo moko te koyoka mpe komona nde tobandela kotala makambo ya kitoko nzambe biso atieli biso film totala toyoka yango mpo tomeka koexercite makambo ya malamu tokoma ti place bango moko balingeli biso tosukisi bongo papa lobi yango kosala esengi mpe awa mpe na cousine soki bayebi te na cousine kuna baponi mpona kolamba te oluka esika nini bokona kolambela yango obeti bamama cousine mababu te epu mpe te akolakisa bino esika nini bokona bilamba na bino soki mpe bamama yango na sisi wana koma teka mpe ya mwana mpe limosante awa esengi baona bakomi awa te epi bokisi ebanda bana bango liboso bakomi awa tata ya mwana mpe limosanto tosali boye nakomba tata ya mwana mpe limosanto na banzala toyoki mate kitoko papa makeleka apesi biso ngai nalingaka mate ya boye mate oyo ezali kotouche actualité oyo ezali kotouche kondima na biso parce que makambo totangaka na mokanda nzambe bato lokola biso moto bakomi yango bango oyo bango bakomi na mokanda nzambe ezali expérience na bango oyo bavivaki na ntango na bango na makambo ya nzambe omoni biso eske toza na likambo ya koloba na bana na biso te toboti to bakoko na biso na kusenga bano babotami na banda l'an 2000 ti lelo babima nanu awa apart babebe bana mike o babotami banda l'an 2000 ti lelo baya awa liboso awa pai nango opusana boya pa ya papa azobenga pe tshana mosapi lekolo o bakomi na 14 ans lelo aleo babotami na 2001 2002 2003, 2004. Tiaka mosapi likolo bino bozoti awa eske likambo ya soni ezali awa papa moto azobenga biso ta ndenge batiaka mosapi otali ale 2005 voilà 2006 tia bien maître John
2007, 2008. Il y a eu des agarres à Romata, en 2007, en 2008. 2009. Kimbangi Soye. Momoni. Nakolobana bino likambo ko ba tata na ba mama. Nakokamata même oyo babotami na 99 bakoki koya. 99. On va ici 15 ans. « 98 baza wapi. Ba genoye. Oh, ezali kambo ya soni te. 98. Bamusu bazolingo bima te po bakosaka âge. 98. Bao bakomi na 17 ans. « 16 ans, pardon. 16 ans. Bagenoye. Nakolakisa bino na bengi tina âge wana na 98 parce que tant papa Fuma Mbanza akendaki bango bazalaki na 3 ans. Mwana ni a 3 ans azali awo. Oyo abotami na 2011. Botombola ye kaka. Omoni. Tika oh kasili comme yo quoi c'est ça na wote yo mama mbutu. Oh. Kimbangi Soye. Omoni na 2011 3 ans azanan kubanga buyao, hein? C'est que soki ya koyeba papa Paul parce que tozalaka na ye mikolo nyonso. Mais mbala mosusu akoyeba papa Dieudonné vaguement, hein? Donc même amonaki papa Fuma Mbanza bano baza ya 98 pa Fuma Mbanza la bandi banda 98 na evite soki atikali koya susu na Congo, hein? Na evite toyaki nde na Brazzaville na 97, hein? 97, hein? 96 avakende na Angola tango asalaki nazalaki na voyage wana na vanda na 96 bomoni. Donc même landelvi yosi omona papa Fuma Mbanza bayokaki kaka na masolo bana oyo bayebi papa moko te ndenge bazali awo. Botala nombre bazali nakoloba na bino likamoko soki papa bengi tokenda na mbubisi bango motu baleki na motivation boyebi yango bango baza na motivation koleka bino nyonso bovandi kuna botikali bango oyo bozomona bano parce que bango histoire na bango ya molimo ezokobanda sikoyo. Bino boza na badoute mingi surtout bino bato bozalaki na bapapa boza na badoute mingi omoni parce que bomonaka kaka tokoki te biso eza naturel eza bomoto kaka moto esalaka ndenge wana bokomona kaka ame na ntango ya papa ezalaka boye bokomona kaka neti tokoki te neti tozosala yango malamu te baoyo mpe basalaka na papa Simoki Mbangu ntango papa Simoki Mbangu atiki nzoto oyo bango mpe baza komonaka bapapa bazosala malamu te ndenge papa Simoki Mbangu azalaki kosala. Eske boyebi yango bazalaki na badoute mingi epai ya bapapa. Donc bana oyo baza na kondima pai na biso koleka bino bato botikali kuna otali yango wana nasepeli na matei papa Makeleka apesi pa Makeleka apesaka matei moko ezali kotouche biso directement parce que na makambo tozali kovivre
bato ya kala bakomaki expérience na bango bayekoli mingi ya nkolo Yisu oyo bakomi makambo na ye basali na ye mingi te to basali mpe na ye te me na ntina matei kaka bayokaki bameki kolandela bameki korekeyi babandi kokomaka bomoni bana oyo bazali kovivre neti mbubisi bango mutu babandi yango omoni donc bango ntango bakoloba makambo ya Nzambe bakoloba bango avec force na conviction parce que bavivre yango bango bamama niese ler balobaka makambo ya 72 ya retraite ya lutendele na bagene oyo bazalaki na bisika balobaka yango avec conviction parce que bazalaki bana mike ntango wana mama niese yo ozalaki na age nini na 92 na 72 12 ans omoni boyoki batata na bamama ntango na 72 bamama aniese bake retraite bazalaki na baage ya bana oyo bavandi liboso na ngao omoni ndenge ti lelo lelo oyo tosali 42 ans depuis 72 mais mama aniese baide wana ezali na bango fresh na mémoire parce que bango mutu babandaki eza génération na bango wana omoni batata na bamama question moko papa Makele katuni biso ya kitoko alobi papa Simon Kimbangu atikeli biso bible bato ebele bakangamaka nango parce que baza na kondima te na bapapa yango nomoni basakroche na bible mingi omoni ome batikelaki biso bible te papa Simon Kimbangu alobaki atikeli biso bible mpo baza na bolingo na batata na biso te bazalaki na bolingo epai na bango te bazalaki mpe na kondima epai na bango te yango bakangami na bible yango makasi me bible yango banani bakomaki yango eza bato oyo bavivaki na ntango wana makambo bango bavivaki yango bakomi te ndenge bano mpe bakokoma makambo baza kovivre lelo ndenge bamama niese balobaka avec force makambo bango bavivaki na 72 botali likambo oyo bakondimaka makasi soki ewuti mosika nkolo Yesu ye moko aleli alobi esika ngai nabotami awa na bayuda bazali kondima ngai te nkolo Yesu ye moko alobi me bato bakouta mosika bakoya kondima ngai papa Simon Kimbangu mpe alobi yango ngunza muyande ntikaki na luzituko omoni papa Simon Kimbangu na mboka na ye na baye na kati autour ya nkamba pai ya botamaki makambo ya zalaki kosala babundisaki yango omoni biso soki toza kondima bible po wuti mosika eza buzoba ya mutu ebanda ebandela mokili ezalaka kaka ndenge wana bible bato bakangami nango kaka balobi bible makambo nyonso na po ewuti mosika omoni soki ezalaki papa Makele kamuta komi yango Makele ko tozalaka na yawe eloko ni ya malonga kosala moto aza ndenge wana donc yango wana bozomona motivation ya bano ezali makasi koleka biso nyonso esengo bango baza nango ndenge toza na esika oyo eleki biso nyonso tovandi parce que biso badute etonda biso na motu tozomona on dirait eza boye te otali donc yango wana batata na bamama tokokenda na biso mosika te likambo oyo papa Simon Kimbangu ekosala na mokili papa Mfuma Longo alakisi biso nanu esalami na mokili te donc bagénération nyonso ezali kolekaka bakoloba bakokoma bakolakisa bakoteya oyo bango bavivre ndenge bamama niese baza na makasi ya koloba makambo ya 72 parce que bavivre yango bamonaki nguya ya Nzambe biso na bino lelo tozali komona te mokili ekomi critique mpona kondimisa mutu na mokolo lelo ezali mpasi yango na biso moko mpe bakimbangisi tokoti na kati ya cycle yango kondima na biso ekoti mobulu
omoni na makambo tomonaka na makambo toyokaka otali batata na bamama kasi mbala mosusu bana oyo omoni conflit ya génération ezalaka baoyo bazalaki bagene na kati na bino awa baoyo bakomi bamama ngai ntango tozalaki bana mike nazomona na lingombo na biso bagene na bambuta bayokanaka te kimbangiso ye toujours bambuta oyo balingaka bapapa te baza koderange bapapa eza boye te batata na bamama bagene bazomona bango nde balingaka bapapa bambuta balingaka bapapa te ozomona conflit ya génération bana oyo lere babanda koteya makambo na bango bango bazali kovivre mbala mosusu bambuta bakolinga koatenue yango bozomona parce que bango bazali kozwila yango ndenge wana te otali bano babanda kosilika kwa biso tozalaki na papa tosali boye tomoni boye tomoni bino boloba le contre ale conflit eza kokotaka eza conflit ya foi ya koningima otali nango bamama na batata yango na ntango mikolo oyo bolandaka maloba na ngai naza koloba na bino boyokaka malamu makambo toza koloba na bino makambo oyo totangaka na classe yango mpe bapeselaka examen na suka boyokaka makambo oyo tozali koloba bagene bokende kovanda na bino bokontinue mosala na bino bokende kovanda na bino donc batata na bamama mikolo lisusu papa makele ka rapele yango naza kolobaka likambo moko soki moto ayebi eloko alingi te moto wana azali dangereux bato ya mabe mingi bayebaka eloko balingi me mbala mosusu bato ya malamu kovumvula soki moto aye na lingomba ayebi eloko ayeli te makambo mingi banda kopesa ye kanda anomona bapekisa oyo biso tolingi tobina na biso na defile bapekisa biso tolingi totia maquillage na biso omoni abanda kobude makambo ebele parce que ayebi eloko ayeli awa te abanda ne kaka kobude donc aza dangereux na kobude na ye na makambo ne badute abandi kobenda mpe bato ayebi na ye eloko ayelaki awa te bozokanga batata na bamama yango na nazolobaka mikolo oyo ayebi te eloko alingi aza dangereux nga naza kotalaka badocumentaire moko lelo na télévision na kati ya zamba bato mingi bato mayele basi bayekoli banyama babi nyama bwaza na comportement boy nyama bwaza na comportement boy nyama bwaza na comportement boy ale nyamo babani kokomaka muke bapekisi mutu aboma susu banyama oyo te po bani kodimine sino bakosila bani koprotege bango bakomi baespèce protégée lere bamona nyama moko azoki ezala lion aza nyama moko akanda me bango bamoni azoki lion wana azokobwa te donc azoki tozwa ye toswanye ye me yokende kozwa lion oswanye ye kimbangiso ye mwana moto bakoteyaka na nini akozala mesa na bato wana parce que makantine ozala baye koboma ye po ayebi te moto ayebi te azali danger akoki même koboma bato oyo baye kosalisa omona bazwi babeti etonga moko elalisaka alali baye bazwi babandi koswanye ye po agrese bango te ti bakomona lere bazosala noki avalamuka mpona nini bato bazosalisa ye mpona vivre bazobanga ye
parce que ayebi te. Omona basisi bazo kima mbangu lera kulamuka pe aza agressif azoluka bango otali baye mpo basalisa ya vivre. Omoni batata na bamama makambo nazolobaka mikolo oyo ayebi te azali danger. Totondi awa toyebi eloko tovandeli awa te. Yo ozomona neti baza contre yo, bazosepela na yo te. Omoni neti lion wana pe kosalisa ye, ma kosilika kolinga koagrese bato wana bazosalisa ye parce que ayebi te. Yango wana nazolobaka batata na bamama toyeba eloko toyeli awa neti na esika oyo nazoka tozosalaka makasi na ngai na bamama bazalia na batata na bajim kutu bakoti makambo bazosala makasi mpona kolakisaka esika oyo eza différent. Ngai esengo na ngai ezali bamama na batata tozalaka salite mingi, biso na bino tozali salite. Soki tokomi na esika boye toprofite mpe tomisukula tozoyokana ye batata na bamama eloko ya kitoko tolamukilaka makambo ya Nzambe tolalelaka mpe makambo ya Nzambe. Toza ata na distraction moko awa te na tongo nganganganga na 5h du matin ntango biso pongi eyaka makasi baye kolamusa yo osali sacrifice olobi ya Nzambe ata na 5h du matin nazolamuka sokola salite na nga naza nango na bimi awa naye kosambela 6h libondeli ebandi toyoki matei. Donc toza na limemi ya molimo na biso eza na kimia tokolongwa na matei tokoti na mosala tolamukili likambo ya Nzambe moi mbato vivre na likambo ya Nzambe na butu tolaleli na likambo ya Nzambe. Tala esengo oyo batata na bamama, tala chance oyo Nzambe apesi biso. Me bamosusu meme awa bakodéranger, bakobenga ye yaka toke kosambela aza dangereux ayebi eloko ayeli te. Zwa kati ntongo toka mai abandi pe koyoloba na munu melemba munu awa pe mambo yango pe otali po muninga mususu wazali koyeba ata mwa muke eloko ayeli ye pe ayeba susu te ozomona bomba likambo oyo ayebi te aza dangereux. Parce que mutu te akolonga na pointe noire albinga na yao na bubisi na ke kosakana na ngai me wana za mutu andenge ni likamni ya kosakana ezali yao da onyoso akondima tala d'ailleurs ba condition to yelaka na camion na poussière na koninga na camion munene donc ba condition déjà ya mabe donc ton ndimi sacrifice kolala mabe na bisika mabe na batenda na mbeto te na mabele kolia malonga te kosala na kosala olembi babengi oke yao olembi babengi biso tokao me loko nini toye kosala awo soki toyebi te biso mutu toza dangereux mpona mosala oyo na sisi bona komba tata mwana peli mosanto amen. Merci na ba message obino bokopesaka biso ya kokolisa biso papa. Pardon botika biso te. Papa pardon botika biso te. Papa pardon botika biso te. Babingi twakele movingi langa masila ngunza kolkangwani kabuda dingi diameni vila beto tusidi lukutanina nakomba tutamwana pe mulimo sana tikete totonda mayenza mena biso sinko perception yangu ya nakomba tutamwana pe mulimo sana nakomba tata mwana na maana bino misatu tata mwana peli mosantu tika mulimu na bino etamusa biso ote biso mayeli na biso ezali muke d'ailleurs tosi toyebi yango deja tozali kutu mayeli te o bolakisi biso te sika oyo ya biso esuki
ya bino ebandi elingi koloba toza mayele te soki bino bosalisi biso te ndenge mama asengi yango ya solo kobika na biso ezali impossible mpona tososola bino toyeba bino tolanda bino tosalela bino papa na kimutu ezali impossible mokili elakisi biso makambo mingi ya kitoko oyo biso topesi valeur oyo topesi importance ndenge nini tomikitisa lisusu tomizongisa na makambo ya mpasi oyo ya mabe na miso na biso tolanda bino ya solo soki bino te papa ya kobika na biso ezali impossible bosalisa biso na mawa na bino bobikisa biso bosimba biso na liboko na bino ya mobali bomema biso na nzela na bino po te tobunga te kimia na banzoto mpe na milimo tosengi mokolo mobimba ya lelo ntango nyonso mpe tokozala awa makasi tosengi na misala na bino mikakatano mindondo mobulu makama bolongola mayela bayini na makanisi na bango boni ata na samako na bino milimo nyonso ya mabe vanda kimia na nguya na bino misato tata mwana mpe limo santo tosengelaka manso amen tokozonga na biso na poema mpe ndokino pase yango nde naye kotonga ndako ya bamama na ndako ya bambuta résidence tokobanda kasi tokotonga yango sima etali po ngai naza na mwa esika na ngai ya kolala elongo nazali kobongiselaka résidence mpona bandeko na ngai nayebi ke bakofungola mpe nzela awa babanda koyawa mingi soki toye mingi awa tokozala na esika kolala te awa mwa chambre ya moke ezali kaka moko yango na bomoi nalingi natonga résidence po awa ekokoma esika na biso awa ekokoma esika moko bino moko bokotala lobi nazalaki na esengo mingi namoni bamama mibale baye kotelema kuna nga akanisaki baye kosenga peut-être makambo ya bilanga kaka twana bilanga na biso awa baye kosala revendication natindi papa Jim Kelly na bikende nanu kotala bango balingi nini ake kotala bango balobi na ngai papa namoni azozonga na koseka balobi nini ote baye kaka kotala bazokamwa ndenge esika oyo ekomi na vitese nini esika eza kobongwa balobi na ngai tokozwa bandimi ebele awa otali epesi ngai esengo tozobanda eloko moko mbala nsima soki na ye ale toye na mwa pancarte na biso deja mission kimbangise ya mbubisi donc parce que tobandi boye après toke na makambo ya bekole makambo mingi moko mosusu mpe tosali mwa centre médical awa mpona bato ya kote nyonso bazwilaka soin tokosala internat bato baoya kotanga omoni mosala ya kimbangisi yango na améliorer environnement oyo avandi abongisa makambo ezala ya nzoto ezala mpe ya molimo yango na mosala ya kimbangisi bato bamoni ete tokomi bien likolo na bango koto ebongi likolo na bango ndenge mongo kamba lelo ekomi bato bakozala d'accord ya solo todevelope kote wana mosala ya kimbangisi yango wana soki yo kimbangisi ozali capable te ya koameliore esika yo ovandi oza kimbangisa malonga te donc biso nyonso tokomipesa na mosala ntango na kobenga bamame bino nyonso papa ale toke na mai biso nyonso totelemi mbala moko ale te wakokata matiti biso nyonso mbala moko batata mpe lokola ntango na kobenga tokezwa bachevron na se kuna ale biso nyonso parce kuna moye natinda bamama eza te biso kaka donc mosala ezali mosala ale na butu mpe papa Tom satiaka mwa filme comme ça tozokotalaka bala mosusu mpe bakotia bafilme akosekisa bala mosusu mpe ya guerre bakotia eza litei naza kolinga tozwa litei na makambo nyonso tokoza komona toyokani donc tika tobana mosala na biso ndenge tomesani kosala yango batata na bamama ale tiaka sani mibale ngai nalingaka compétition yango moto elakisaka ete ya solo tozokosala mosala ndenge nzambe alingili ya
Akona na mbubisi na papa. Ah. Mingi ngime lo manzila na papa. Nge manya ya nife. Umone assurance. Gondima. Kimbagi soye. Allez, toi aussi, si na biso, ba maman combien? Ah, ba maman. Biso ba tata 25 200. Pourquoi comme ça tata 20 000 Oui, to ya kobela komo na yo kokumisa pe to sanjola yo. Nzambe ya mawani mitoloba. Yo zali tata. Yo nde muto kobongisaka, bongisa biso. Boy de to sala yo kati na bolingo ni beko na misala, boy de to ko kolonga tala mama pona ni moko. Na kati na biso. Boy ta ko ka kote ya biso mayo ko bimakati na masumu te bote me na kati na ye bolo na kati na ye. Boy dia ko zo yo kopi apesa na biso. Biso ba to koyoka. Ngona biso mato ya molimo. Osengi kimia na mokili pamba te mokili ezangi kimia. Kimia ezali te pamba te na ntia na mabe na biso papa na mawa na yo bino kotika kiti ya bokonzi ya likolo bokutaki mpona kolanda biso bato ya mabe kobongola biso tosalela bino po ete tokoka kobenga mabana na bino tika ete bokoka kobongola biso po ete tokoka kozwa kimia. Kimia tosengi kati na mokili mobimba oyo elingi bino yango ete kosalama ya molingoni ya tanase ya matambe na bino na kombo na tata mwana mpe elimo santo tosengelaka maso. Amen. Na pe molimo santo tokosimba babible na biso tokobanda na mibeko tokotanga na Deutéronome 5 verset 1 ti na 21. Soki tozwi tobandi kotanga taki bango ete Isalaele yoka mibeko lelo mpe bokoyekola yango mpe bokosenzela ete bosala yango. Yawe Nzambe na bino asalaki kondima na bino na batata na bino te, kasi na biso tojali nyonso awa na bomoi lelo. Yawe alobelaki na Yawe na bino na ntango yango mpona kotondola na bino monoko na Yawe mpo ete bino bobangaki na ntina na moto mpe na Nzambe. Okotanga na Proverbe 9 à 10. Soki tozi tobandi kotanga kotosa Yawe ezali ebandeli na mayele, koyeba ye mosantu ezali bososoli. Nzambi na ngai mikolo na yo ekokoma mingi mpe bilanga na bomoi na yo ekobakisama. Tobonde banga Nzambe tozali kozwa nyonso bapapa bazolakisa biso pratique na théorie babengi biso po tokoka kobikisa mokili. Eske netambuleli na ngai, nevandeli na ngai, nelobeli na ngai naza kotambula ndenge nini? Référence kaka na kati na mibeko baza koloba na biso. Banzambe bapesi biso baprecept na barecommandation na baprecept bapesi biso balobi biso bamama totia bameshe te, tobakisa bikilakila oyo totiaka te osali suki banini oyo obakisi mosusu. Papa lobi na biso wi boza bana basi boza bafleur, zwa mwa poudre na yo tia. Papa ye moko banaka koloba na biso me bote eleka te. Me biso sikoyo mayo tokomi kosala toza kozwa bamanzaka mosusu toza kotia soki pe ya ibu soki pe ya nini okotia manzaka ya ibu ozotambola na ibu na kati ya nzoto. Okozwa bikilakila wana ozotia na nzoto eza kitoko te. Toye na place ya boye toluka kozwa bokonzi ya likolo. Toye na bameshe na biso toza nango na kati na mitu. Toye na bamakambo na biso mosusu. Vraiment tant que yaka na kati na esika oyo topesa tata Nzambe merci.
pamba te na awa tokozwa nyonso na kati na esika ndenge tozali soki bapapa baza balakisi biso ete bible oyo eza référence na me mama na likambo enseignement ya papa Simoki Mbangu eza na ntina pamba te papa Mfuma Longo alobi tokosala bible na biso. Bible oyo bato basalaki yango bazali kaka pe bato me bazalaki directement na tata Nzambe te. Me bible na biso tokosala ya tata Nzambe ye moko azolakisa biso yango. Tokosala bible na biso. Me banani oyo bakosala bible na tata Nzambe eza ngai na yo te. Eza ngai na yo te. Toza komona ete mitungisi baza kolamusa biso na tongo totambola na kati na lobanga ya Nzambe totosa oyo bango bazali koloba na biso yango tozwi référence na proverbe wana tomeka kotambola na ndenge oyo akotambulaka na tata Nzambe akozanga eloko moko te. Papa alobelaki biso na momokamba kuna ke ntango ye azalaki kotanga na interna bazalaki kolamusa bango 4 heures bake na mai 5 heures 6 heures fo bakota ndaka Nzambe bakokende komela ti mbangu pamba te 7h30 bakoti na kati ya klase e biso mpe balakisi biso fo tokotaka ndaka Nzambe ya tongo me po tolamuka na 5 heures wana eza pasi. Or ezali l'école toza kokota enseignement baza kokotisa biso l'école eza bien mpona formation na biso moko batata balobi tolata chenete te tokomi kolata chenete basuki tokomi kotia basuki lokomona na kitoko olongola maso wana eza na ntina moko te mingi bakomi kolata fulard mpona yo na ngai na 60 ans kotaka retraite fulard na tozokende l'école na fulard na papa toyi nini ezoleka na kati ya pamba te bamoni ke baningani bato ya bakisi banini baningani soki yo na ngaki mbangisi te mokili yango eninganaki na nini na ntina na mabonde nini bato ya kisi bamaka eske tozwa temps ya kolamuka na ntongo po tokotaka ndaka Nzambe ya ntongo na bandina na ngai moko na komi na vi na mawata kuna nazwaki raison ke nini selira mawata eza te na kolala na nga na kolamuka aire nyonso nga na lingi Nzambe atindi nga na victoire naza na privilège ke nazwi sans fami nakoti mpe ndaka Nzambe ya ntongo eske nakozwa courage ya kolamuka na 5 heures po ete nakende kokota ndaka Nzambe ya ntongo nga navandaka na kati na paroisse nakozwa courage ya kolamuka na ntongo po ete nakota ndaka Nzambe ya ntongo pamba te na libondeli ya ntongo yango wana toyaka kozwa nini tokotambola journée mobimba tokozwa courage wana totosa oyo banzambe baza koloba kati na ngai na yo. Oye, oye, Papa Mfuma Mbanza, oye, oye, Papa Mfuma Longo, oye, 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 espoir du monde, nous sommes derrière vous. Tokomi na tango tokotelemisa Nzambe na biso, papa très respectueusement, kotelema komisa biso bana na tika topesa Nzambe na biso mbote ya lokumu na kombo misato ya ngule tata mwana mpe ngoli mosantu na kombo na tata ya mwana mpe ya ngoli mosantu okomba tata ya mwana mpe mosantu biso mpe tosali boye toyoki matei mama niese apesi biso na bakomunike ya papa secrétaire na biso ya yanki ya solo batata na bamama yango moto elakisaka makasi ya Nzambe
parce que milimo nyonso eza na mokili oyo mokonzi nango ezali nzambe. Papa Simon Kimbangu asangisi mabota nyonso atie biso esika moko. Po tokóma eloko moko, toloba liloba moko, tozala likanisi moko, totambola nzela moko. Ndenge balobi lelo ezali mokolo ya misato. Mokolo ezali mokolo munene. Ndenge papa Bedel alobi na biso, biso tosengaki epai ya papa. Biso mpe posa na biso ezalaki tosalisa bango toyebi moni ke mosala na bango ezali mpasi. Biso mpe bana na bango baboti toluka mokolo tosalaka mabondeli mpona koapuye bango. Kasi tolingaki komiponela mokolo biso moko te. Tosengaki epai ya bapapa balukela biso mokolo. Réponse papa apesaki biso nde mokolo yango mpe alobaki na biso makambo ebele. Mokolo yango nde mpe alobaki na biso ke soki tozali ya kokanga na biso nyonso esika moko likambo nyonso tokosenga tokozwa yango. Donc alakisaki biso ke makasi na biso ezali soki tosimbani biso nyonso eza na motu moko te. Aponelaki biso mokolo ya misato na baterme na ye moko alobi ete mokolo wana nde koko na bino azalaka matoyi ya kofungwama. Bokamata mokolo wana komsa bokende kosololaka na ye nyonso bokosenga ya kopesa bino yango le même jour, a condition bino nyonso bozala esika moko. Donc mpona biso mokolo lelo ezali mokolo moko spécial. Biso na yo mpe ezali chance parce que ekuti biso na kati ya esika oyo ya bule tosalaka mabondeli awa. Comportement na biso fo ezala kitoko soki toyawa lelo fo tozala encore un peu plus attentif. Tozala vigilant na comportement na biso moko. Ope bazali mayele de temps en temps koki kofuka maye moko ata na kati ya tenda na ye alobi mwa liloba. Na bampasi tozali na yango. Tokosalaka mosala ndenge tosalaka. Lobi nalobaki mingi. Lelo tokenda na biso mosika te. Tozwi mwa retard eloko epesi biso mwa retard ezali bamabaya oyo bazali kosiye kuna na se emataki retard lobi. Sino posa nange ezalaki ndako na lobi nde tosilisaki yango. Me mabaya on eyaki mwa retard. Parce que lelo faut attaquer troisième maison toye kotonga. Ndako ya bambuta ekozala kuna. Na biro ya Lingomba. Donc elika na ngai ndenge mabaya emataki deja na butu na pokwa lelo tokokanga batol kuna. Soki tokangi batol biso deja tokobanda na biso ndako ya misato awa. Donc soki tokimisi yango mpenza mbangu lobi mpe oyo tokoki kosilisa yango. Mais papa secrétaire mosala ezali mosala trabalue. Donc na batata malamu tokota tokende kozwa banzete yango ezali kilo ezosenga mibali mpenza. Biso nyonso tozali ato ya mibali tokokotela yango kuna na zamba tokende kokamata yango tobimisa yango komisa tosala eza combien à peu près bakati
ba 20 ana bokati te toyokana ye malamu naza koyebisa ana tosisa wana misato na résidence ekozala awa mais résidence tokotonga ngo mbala oyo te parce que faut baprépare nano esikoyo tokotala ndenge nzambe akomemela biso soki alingi tobima vendredi to samedi tokobima soki alobi poso ekoya yango wana na préparaki déjà 10 jours toyokani nalobaki na ndako ya nzambe tokosala combien de jours awa soki bamosusu bakomi kokamwa ngai mpe nakamwe nalobaki tokosala combien de jours 10 jours lelo toza 40e jour lelo toza kaka 2e jour toyaki lundi babanda kokonte jour boye mokolo oyo jour moko esalaka 24 heures donc toyaki lundi premier jour ezali lobi mardi 2e jour lelo mercredi une semaine ekokokela biso lundi mardi 8e jour mercredi prochain 9e jour jeudi prochain nde tokokisa 10 jours mais nazomona tokokoma kuna te parce que mosala ndenge ezokenda ngo mbangu bino bozolembisa soki bino bolembisi nga mpe nga naza na nga bien awa nde awa nazalaka na pression te awa naza vraimen tranquille soki nakomi na esika oyo batata na ngai bazwi rele naza tranquille awa naza na motungisi moko te soki nazotinda toki nozwa mai bino boboyi tokovanda ti mokolo bapapa opesandela soki mpe mosala eki malonga te 2 semaines tokokisi yango eza likambo te imbangiso ye biso toza na chance na ntango oyo bato mingi baza kosakana na bango na ntango oyo mpe biso mingi na kati na bino tonga tozala na kati ya makambo moko ya kitoko te nakosi kasi tovandi na biso awa tentation ezali mingi te tozosala na biso ntongo toza na kilte ndenge mama Agnès alobi yango tozalaka na okazio wana te awa lokola balobi obligatoire mama chef atenda wapi ye mama Leya osalaki mosala na yo olamusaki na tongo ok voilà donc batata na bamama tosepela na esika tovandi na biso tozwi tolie tozwi te tolie te kasi na molimo tozali koganye mingi balakisaki biso ke soki moto atubeli masumu na ye nyonso asalaki na nsima nzambe alimisi yango soki makambo ya nzambe ekuti biso na kati ya position tozali nango lelo biso na bino na position ya kitoko boye okoki koyeba te vi ya moto ezali kaka ekoki kobaskile na mwa likambo moke kaka moyibi oyo babakaki na kuruzi parceke abimisaki liloba moko epesaki nkolo yesu esengo alobi lelo oyo kaka na yo na ngai tokozala esika moko na mboka ya tata na ngai otali liloba kaka abimisaki epesaki nkolo yesu esengo po moi na ye nyonso abebisaki me na suka ya vi na ye mokolo ye akufaki ava akufa alobi liloba moko kaka epai ya nkolo yesu omoni likambo ya nzambe ezokuta biso awo na kati ya mosala oyo tozovivre na bakondition ya pasi eza bénéfice moko ya kosangana te yango wana toyimayima te nzambe alingaka koyimayima te
soki mosala nzambe ekoti koyimayima bénéfice nyonso toyaki kozwa toza nango lisusu individuellement yango wana tozo koteyaka yango wana tozopesama te yango tozoloba ntango nyonso moto moko na compte na ye batindi biso tokezwa banzete ezopeze na lipeka kasi olobi yango nayeli awa lobiko na ngai ezali awa na nzete onga na memi nzambe na ngai ata na yango kanisela ngai naza mosumuki me na mpasi oyo namemeli nzete oyo naza komonaka kanisela ngai ozokende olobaka liloba na nzambe na yo otali esengo ya nzambe yango wana moyibi wana asalaki na ye mosala te moyibi wana amemaki na ye nzete te atongaki na ye ndako te mosala ni moyibi mosali mabe mene kuruzi liloba kaka alobaki epesaki nkolo yesu esengo alobi nalimbisi mabe na yo nyonso lelo oyo ngai na yo tokozala na likolo esika moko na tata na ngai kotali bongo biso bato tozosala ata totondi na mabe biso bato tozomemaka nzete tozokita na mai kotoka mai na montagne ya pasi tozolobaka liloba ntango tozomona pasi bozoyoka oyimayima te kisalo yango mpe soki osali bongo pasi ya pamba ozomona lobaka mwa liloba na nzambe na yo katini oyo mpasi kasi na nsima mpasi oyo nzambe na nga kanisela ngai nasumukaka mingi natambolaka na nga kitoko te kanisela ngai na mpasi oyo toyokani batata na bana yango toyeli awa yango bénéfice ya mosala tosalaka po kanisa likambo nalobaki na bino lobi nazolobaka mpe mikolo nyonso dimanche nalobaki yango moto oyo ayebi eloko azali te azali dangereux oyo ayebi eloko alingi te lobi nalobaki yango awa moto ayebi eloko alingi te azali dangereux oyo azokende toka mai fo ayebi eloko nini alingi bato bayebaka eloko balingi te bango nde bazali komonisa biso pasi mpo ndenge bazali amen bayebi te mponi bayawa akoya koloba liloba ne esali incidence na baninga mosusu baza wana parceke ayebi na eloko ayeli te oyo ayebi eloko ayeli oyo ayebi eloko alingi ti azomona pasi azolobaka liloba na nzambe na ye soki nasilisi koloba nakosenga toyema nzembo oyo bamvoala bolapaki ndai boyoka nanu maloba ezali kuna tosangani na liboki moko milimo ya ndenge na ndenge mabota ya ndenge na ndenge bato ya ndenge na ndenge bizaleli ya ndenge na ndenge babengi biso nyonso na papa Simoki Mbangu mpo tosangana tokoma eloko moko toloba liloba moko tozala likanisi moko totambola nzela moko lokola tokotambola nzela moko tozala likanisi moko toyebi eloko toye kosala awa koyimayima ezali ekoki kozala awa te ata papa alobi tokotikala 1 mois tokotikala kaka lokola ye alobi ye ayebi toyokani bato motema ekomi dukuduku nalobi boye te kasi nazopesa exemple me soki mpe nabi tokotikala 1 mois eske moto akoboya tokotikala kaka ata toyimiyimi tokozala kaka paseke papa alobi bato oyo bakosenga nzela bakozala oyo bakokima me oyo mpe bakotikala ata mibale bakotikala na papa 1 mois wana bakozala kaka oyo bayebi ntina yango wana batata na bamama makambo ya nzambe ezali pasi vi na biso ezodepande na biso te ezodepande na tata nzambe koliso na molimo mosala ntango lobi nazotala filme ndenge toyaki kobanda esika oyo omoni ezali kosalisa biso tozongisa makanisi na nsima na 2012 toyei kokota mabondeli awo na bana koreki omoni
lelo botalaka lobi bokotala pe ndenge toza koavance kaka omoni tika tata nzambe ekoliso na molimo mosantu basalisa biso mai masi tozali kozwa awa tosalela yango okombo ya tata mwana mpe limo santu amen. ntina wana lokola boyebi mpe toyebi te bosengi biso tokangaka biso tolanda bino aveuglement na yango papa bolemba biso te ndenge tolobi kokolisa biso na molimo mpona tosala ndenge bino bozali kosengaka mibeko koyosala tika ete totonda maloba ya nguya oyo nzambe na biso apesi biso na mokolo lelo ya misato kokola spécial mpe ya monene na komisato ya mbula etata mwana mpe molimo santu na mbula tata ya mwana ya molimo. Merci Dali. Na tongo tozopesanaka mbote te na tongo. C'est vrai, ntango tozwi na ntisani tosali ntisani bamosusu basimbi donc batamusi soki programme akilke esila va tongo no bana mosala tosima na liboko toyokani Bamvwala bola bakandai Yakomema biso basumuki Ata pasi ejali koyela biso Yanisha kobele na bino Bamvwala bola bakandai Bakomema biso basumuki Ata pasi ejali koyela biso Elisha maloba toyebi bien te oyo boyebi boyembaka makasi Tojali semba kufa miso baso Toyebi epai tokokenda te Kana toko mona kemo Na bolingo na yo neto silo biko Tosanga nina liboke moko Na zoto likanisi moko Na yo kaka kumwalongo biso Toko sepela na sembo Sangani na liboke moko Na nzoto likanisi moko Na yo tata kumwalongo biso Toko sepela na ntembo. Merci. Olandi maloba eza na kati ezali nzembo alingala tobana koyemba nguna monoko mpona bato bayebaka maloba eza na kati eza biso nde tozoloba na bapapa nzembo toti koyemba omoni likambo nalobaka na bino tozala eloko moko toloba liloba moko tozala likanisi moko totambola nzela moko yango babengi biso bipai na bipai towuti mpo tokóma eloko moko yango wana kintwadi nzembo wana eza très important. Ale tobondela na mawa na bino misato tata mwana mpe limo santu nzambe na biso elike na biso ezala epai na bino na mokolo na bino ya monene ya mercredi toyei komipesa epai na bino mpo te bosala na biso ndenge bino bolingi tozali kosimba mosala na bino na sali te mpo tokotambolaka kitoko te tokoyokisaka bino soni
tokofingisaka bino tokocolisaka bino tokoyokisaka bino soki na ntina bizali na biso ya mabe tolingi yango te boyebi yango ya solo papa yango tokangami na mosala oyo mpo soki tolingaki mabe na biso nde toyawa te posa na biso ya solo ata na moke tozali komeka kosalela bino boyokela biso mawa e surtout bobongola biso tosalela bino na solo na bolingo na mibeko mpe na misala mokolo momba ya lelo topesi na maboko na bino mikolo nyonso mpe tokovanda topesi yango na maboko na bino bino bato boyebi bopesa nzela te likambo ya mabe monana boyokela biso mawa botalela biso na mabe na biso te botalela biso kaka na mawa na bino yango ya bikeke na bikeke bolingo makasi tosengi na kati na biso na lingoma na bino mobimba na boyokani na kimia tozala eloko moko toloba eloba moko tozala likanisi moko totambola nzela moko oyo yo tia na kati na biso oyo moyini bwaka yango mosika tosalela bino ndenge ezali bolingo na bino na kombo na bino misato tata mwana pe limo santo tosengelaka manso amen.